Mbote mbote bala na biso nyonso sa chaîne na biso état de droit immobilier mbote ba télé spectateurs na biso tozana toujours na kati ya balimu ko lakisa bino ba blog ndenge tomesana tozana balimu awa na balimu vraiment na sima église ka école catholique de to lakisa bino awa tozali na 6 hectares ezali awa 6 hectares eza penda na mboka eza penda na kati ya mboka donc so premier parcelle deuxième parcelle nde zama na biso ezali ya 6 hectares nde tozoteka batiango valeur à 800 dollars par hectare. Le bâtier valeur à 800 dollars. Ndeko bino bat bozo sala bilanga, bino bat diaspora, bino bat bozo na pesa ko develope mboko. Ta la place oyu kui kozoa, osali bilanga, osali nini, nyonso ko sala e oleka. Eza na makara ko sala ngo. Avantage eza nini, un jour ko teka ma pango. Po, li boso ko dote komo teka eza ma pango. Place a avantage nango, un jour ko teka ma pango. Donc place o eza soko sombi o gardien ko bien, un jour ko teka ma pango. Place c'est ça bien ça 6 hectares déjà disponibles ça à monter c'est à somba et ça le chef qui mette maman ou à somba au kala nde aye ko tiango na marché à zoteka ça à moi si à ça la mikanda nyon so ça vraiment en ordre donc place au ça moi si na zoteka bah so bo senge zali bo benga agence na biso état de droit immobilier na plus 243 90 34 34 860 toi au lac sabino biloko na biso vraiment oyo tozali eza prenza na kati ya mboka toza na kati ya mboka premier parcelle eza oyo zozotala na balabala sima lopango ozomona eza balabala oyo tobenga boulevard Fatshi yango tozobenga sima awa eza boulevard Fatshi nde après tomoni babiloko oyo obenga chaîne na biso na plus 243 90 34 34 860 nde tokomema bino ti awa place biloko ezali botali okuta na kolo yango bosololi pri biso toyaka ka etapa suka ya kosisa kola ngoko mazali akutiango teka mikanda na ye nyonso ezali eza penda anor eza pe na kati ya mboka o soko ye otali yango sisi bokutani boso so bosololi tokozaka bateme nde tosala ya marshe so boyokani mpe te tokovolie mais 6 hectares ezali disponible awa mpona bato nyonso oyo alingi kosala bilanga donc awa eza 6 hectares ezali disponible tala place abi okolo na mbongo place tokobomba unjour oteki mapango nasi bozoyo kavwa moto wana moto azali eza na balabala donc kuna na ngambo ozomona baninga mpe basalisali ya bango bilamba so ozomona kuna eza bilanga bandeko bazosala awa eza balimu cité agricole donc balimu mosala eza bilanga nyonso kolinga kolona kolona yango sans problème olona madeso olona nyonso ezala osala élevage nyonso kolona donc ezala terrible balimu azalaka cité agricole ezalaka mboka moko ezalaka mpona agriculture eza mboka ya kolesa bato donc soki ke mayele ezali comme batracteur ezawa na mboka tozala plus de 30 tracteurs na balimu ozomona awa misala nyonso kolinga eza banje esala yango basalango na maboko te à part musala kolongola matiti misala nyonso kokata bilanga kosala boye kobala mabele eza banje esalaka donc bato bayaka mpona récolte soit kolongola matiti esili donc misala nyonso eza awa ezali banje basala yango obengi biso na plus 243 90 34 34 860 tokomema awa bokuta na kolongo bosololi nzambe apamola bino hectare mo batie na valeur ya 800 dollars à 10 cités. Merci beaucoup, ciao.